Capage TV. Lola, ok. Yo, saka, ok, on a ndoto. Bisengezali na lola. Biso tala kawo yote. Ya molimo, totaka ndia molimo. Ya mosunité, yo, ya mosunité. Awa, tozali. Naeba ke ngana zo kende na ba photo. Photo ya 2020 différent. Mabunde zo tetuka. Nga chaque jour na mitala na zo kola ndenge nini. Menga kolo nga sakana yo. Oyebi awa. Yo ba preta yo. Oyebi no zo kende te makama batu. Ba ko mi yebi yo po pesa batu. O mi yebi yo. Ba vérification inutile. Yo changer, oya yo na bi changer na oyebi, bi changer. Au comment arbitre ba peso siffler ça va foutre na soupe. Somo. Nga camion ya Renault 4 na kufi na prince teme na mpana muke na zoko ya loko za noko na nga za na danki e kufi bendanga mais komi na bien no bana ndenge ni Cassie Boutique vous propose un large choix de vêtements et accessoires de mode très tendance pour vos différentes occasions telles que mariage, soirée de gala, anniversaire ou encore pour vos rendez-vous d'affaires. Vous êtes intéressé par nos articles ou vous désirez passer commande? Contactez-nous en nous écrivant tout simplement sur nos différentes pages Instagram, Facebook ou bien plus encore en nous envoyant un mail sur cassiboutique@gmail.com. Capage télévision, en tout cas, ça me semble qu'on sait avant tu as la caméra, tu sais déjà, tu n'as pas ça, na bête ça solo pour mémoire, hein, tu as réinitialisé mémoire à pasta pour t'en royaboué donc challenge bino bobi kanenge zalara to on est d'accord discuter to mais ça déjà au solo na pasta neni semaine ezala ki neni nzelo uti avant to kota ce qu'on a sentiment émission merci na bato so bazo la kaba maya pasta bomoni que papa dit on a Paris alba ki te capable il faut des micros to pesi pasta ya ye biso pe to zu ya biso po kanda te zu ate en tout cas to battre la pasta simbi micro yo wana challenge pasta bonne évolution ko bonne Capage TV Capage TV kitoko na somo na kaba ma si kezo ko volue kama kitoko chami koko pasta moni période to za oyo initiative fo efungwa maka période domingue balobi ki yo bato zo progresser souté ba quand monde na bouté pardon embouteillage rien o azama ela zo bima zo kendi si tu te vi pose par rapport à ba auto moni pe to landi to tikali wana so bi schéma ko bimsa nzela o mona trop si pourquoi ta kuti biloko te na ndako aliaka makolo muta kuti na mbeto na misapi Nebisio. Poukou. Grâce à la côté. Yo muté zaki na mbete okolongwa makolo ba poso. Mbimbi ekomi yo. Sakana. Mikolo makamba poukou. Na luki ezate yo nzongo libende sika makolo mutu. Nako jota kitelo na tongo yeba. Vraiment nzamba sunga na lela bino tout fort. Vraiment Capage TV na biso merci. Moni kokoma awa nzamba sunga plateau ezaki toko bien climatisé. Amen. Bien habillé. Hein? Merci, pasteur. Et bien, bisous bunda. Kitoko penda blague na pesi na chéri na mon gros bisous je t'aime. Blandine passe Blandine bolingo. Batika yo j'étais bolingo pina kisungu ba biso kwa mindel. Mi go photo double mindel. Ma Blandine na moni plateau ndeni. Moni plateau kitoko vraiment te kitoko vraiment 5 sur 5 Capage. Moni malamu ba betela ngoma boko. Si. Moni ndoko William pe place oza. Bambote na 14 enfants na Strasbourg. Place oza kitoko na pesi pe mbote na ba o nyoso ba ngara biso. Vraiment Mimi aiko na l'Afrique du Sud base ça Mimi aiko rumela tala pesa mbote na Capage somo vraiment papa na biso hydrocarbure Mondo Moussa milita ba jeune fanda na yo toza mikolo na lelio fort et puis papa Rigo na ville yango Capage yeyo papa Rigo rumela o te madi pasteur afuta sore tikali on comprendre na nelongi kaka on afuta ko pakola yo ga ikengi j'étais vraiment base en tout cas na so baka ki surtout le monde baka Capage yiko la likambo papa bino to soko to mabala batu basali bino nini mutum tuna bolingo na ye yango en tout cas boti o tsobolinga baninga mal à l'aise bo ba ke ngata bo pexinga na ko bena ngama sinanga te ma Blandine umela vraiment merci
vraiment capable émission si je n'ai bombelinga lelo papa en tout cas bazo déconfinement yango karaté on a Paris partout Gombe pe a karaté ba fungola bato ba vanda ki na mandak ba bossa ki ke lobi pesa mukoro ko ça bangoni te omoni to ba tebele ba bungi rumba na bis nanga kutwa na bossa ni lundi mardi na jeudi ça rawa si lelo so comme ça so mukoro makambe comme mbolungana mais vie tozongela chaque fois comprendre très bien Kapash papa mukili eza lokola nzoto mutu banda makoloti na mutu esangana bima moko me mutu na role na ye ndenge to yawa to sangana to ya ko répondre invitation na mukili selon nzambe ndenga cha biso mais na kacha mukili mutu mtazana na role epesa mela ye yango ete so comprendre exemple kanga bien ko kanga ba photo ne bandila match to lata ka farezi moko tu fandi ba telmi photo maintenant to kota na terrain mon na terrain ezalate to kendo sangana yunga na te tant to sokota na terrain o ya ki nefu sala rôle na yo o azaki défenseur kanga gardien kengela poto médiateur zana kati et terrain bi esthétique ba les mots comme j'ai des passes zo pesa terrain esthétique et tout ça comprendre harmonie a vite sala kanyo se kuti biso mutu na job na yime na soki misa résultat moko la ndanga bien yango na olanda soki mutu azwa rôle ya privilège à recommander nzoto n'est pas dit qu'il y a l'équipe nzoto na nyos pour musapi rôle ba keno ngana longwe nanga utkay na panti ba bengo sumte mobimba ta kominda ndambu so ye rôle ya kozala kota likolo te ba yeba na wana oto ba kwa elongi elongi atesa na retard ko lamuka makolo muki avant jamais ba ko pesa mutu ordre ba ko zende mutu afungola miso sima dicté ba ko kitsa makolo nyata simba kuna toke na makamema et marcher. Attention, on comprend des schémas. Capable de faire ça au schéma correct, tout baso comprendre vie ma bé. Orobima jaloux na kopa muninga comme si y a une facilité nzo ndezo to kaka lokola yo. Schéma na yebele yo comprendre té. Mais bon na terrain moko. Yo na terrain orolanda balle ba peso passe pour ba filimo na téléphone na kesimba ki bale mingi o te na remettre la paiement. Attention, on comprend. Au train na kota ba ngi ba sa acheter des passes. Oh na papa wana na so bano makama mike tala so yo kinga vrai na teaka envoûtement te na teaka blocage te na teaka yonanga to sabikila manzambe tant que to respirer sala makas copie ko matana vie eza catégorie côté ninyo sentir ko koiko koka s'exprimer so mona ko sipa na kwado fanda na kwado ko mutonga na basinga luka ba sapato na te so comprendre ba ko cholo na sa moi mais na poko ko ça résultat ko ba to blati cravate positif na positif n'habite ceux qui fanda yango lelo yo ngai na komi na âge ya ba 40 bato ba 25 ti likolo comment okocha vie na yo kaka obélité maladie accidenté oche vie pause onuni pe te koko kuta koma mukolo machaka tanguba et distrait na ba 100 francs patanga ngamona kwa saka ya kobonga na fufu merci na mona ba kokebele 3 paquets shimbo atanga ka ba 100 francs excès de rokola no sagesse comme beton ba calculer ndenga simba mbongo na ba 20 ans etikana kizunguzungu amona ke journée likikamu eleki bongo soki koko za concentration koteka makama mike patala kata mbongo yo nanga ba jeune au avenir eza na biso comment osengi abandonner sika au match comme no polo longwete tozana yo kanga nazoba makambo par amour. Merci papa. Na remarqué beaucoup moko tan ba vie privée ba tu ko comme jaloux abeba atata te yo moko kolo yo zo yo moko en charge. Makasi. Nazo peka c'était ah tozawa nzamba tya biso tout na terrain yo moko luka balo kango sa l'espoir ba betelo maboko onginda. Konginda na besa la millionnaire te côté konginda na betela ngo stratégie lokola box catégorie à poids lourd pas moi pas ping pas coq ngai nde nazalaka na ebiki na côté poids lourd na zate na zakata na poids ping oui poids ping terrain moko même tumdo na roli na ye DCC te telemi ba kifunda pondo ezaka likolo so iba poesi ngam na tomba na mutu na kekita na quartier côté na kindaka moto komaka te zele leki mabulu yango bino mona ngoka moyibi mais tant on comme ça na quartier tant on ba maman ba bikaka merci papa bi mema ye yoyo tant on bi mema mi sachet na ndako na beti siffle pour timbela nzembo teka sachet soso na siffle ko ba ne pesi harmonie moi si nga ko yamba ngalo kwa muta chebi na match papa koko zongi chéri ma na ngiola mangweza senya ebela lokole beli te est-ce que tu me rembo mon porteur rien nazo peso ba schéma
na mona kapashi na ndako moko ba locataire bata cravate babanga mutatikwa bidinda po mobali ona mama na tanka na période de crise ndenga bimisaka sachet moi ça lamba basi ba cravate ba motindele sani lokwa basi ya nyongo batali kikuku balala kate batali ka ndenga nzungu totoka na moto ba pesi raison habité au penda moto pesi valeur c'est ça la vie batali ni qualification mais ba monika mobali za courageux on kopa mobali tantôt apepaka tantôt kenda ko saba makamoko boy na soba no ba vérité donc vie soko tielo ngina moi to signer bagara vite ba robetelo maboko na suka te ba balingi église papa église bozo te ama église tozo kenda ka bola mbisa batala ngaye église ba fourmi na ba mpuku na ba mpese batanga te mais bazana devant kendo lukali papa na bana bazora calculer robomba bana nefu ndenge nini fourmi so comme na bana ami masuli papa nzinzite charge que muke wana zoka tia tongo na bango bakomela likamba système to mema pese soki yindeli bango komena bana noko bana tata masi bazingeli komba mema pese ku ekufa nete so comprendre zonga na temps période yo za wapi église nongo lobia oui nzambe akotinda mapamboli na nzela nini kucho goigoi asala ngo na wapi nazoba chaque fois yokanga tokenda ke église ko sambela nzambe za po apeso protection ko battre na ba danger kuta ote mais lipa na yo po bima atosali prière makasi mo tondro kwa zeme Maria kimpi na tondi te ulika toujours na kwata chelongi na moi luka lipa batela soko batelité opianga raison on a baka o matela violence anga chaîne o ko pedala ka zéro ozaka wana na je bisayo lelo otala plateau bandi makampe efungwana uti wapi siko faut tourner uti wapi nzela ko lekela pala nzela pema obeli sabilo na moto bakoni pe mbule pole ki osala ki te poli libanda banda de marta ba chercher ils sont sur pétrole ité péris alimenti pas alimenti keba côté moke pola côté moke za tantôt européen tantôt esui on ba préparation et pépérité au bon moment moto on dit ko popo o ko fula ekenge ke ezala ebe bate bilo ke beli momo kama kero so sangri poso ko pousser la moto ba obamba yo lamba bongo tala na poso ma schéma tala nga papa vifo za la maman na kwata soko comprendre nga makambo kende bien tika ko tala lokumo baninga pase komisi bango lukando ye babalekela wapi yango nazoko biso kapashi même na mabala nazo zongela awo ngana ko bala na luyengeta tika boy papa vrai na lobi na kaba o mibali o wana on déjà je suis occupé hein je suis occupé hein n'était ça comprendre yango kapashi comment moi na mobali ayebi ko débrier ta zana ni qualification ta mais ana fiancé pe agangela ke chaque fois yepe kuna kan so baso gangile asibo kolmo ka gauche zo comme na mabele wana le bon moke simbilo kwa neta uti au za kuri ya église catholique ngame ya communion mutuka koningisa lo kwa ronde okoyeba kimbi ndoko mona vie ngavana cha mwasi zemi fona talaka source de revenu na ngeza wapi si tu période oyo satana bato akanga maboko talaka su bisote yo mokonde ko soko kobeta kope bimisolata $2 te tongo tipo kwa lundi ti dimanche soko tondi ata lundi ti mardi kamo kiti kwa na archive na tondaki etikela tabo libela ko lelo o tondi lobo kuno kwa na séquence ya makasi moi pena banda tongo beti 16h ata biscuiter tokutana nango makasi mais comment na ko rupe na ngambo kona mi bomba na kendo kota na engagement ko luka mwasi na tena charge pas comme na niveau tala na olobawa boche bandeko na bino ba débria kapasi kapasi ko bota na ba famille belé na Afrique zande boye o memanga bo musala yo moko kolo nzoto zolukela ngo 100 francs o mi pesi bikila po bikena no bongite na pusana nzoka bandeko mususu bazoli ko ba engagement itali bango apa bambelaka yo so le bike na ngote yakabakate yakabakate nako kabakala na kuona mwaka bango ezate babosala tala na opesa bino conseil période oyo na bino par amour nzambe akokisa nyonso difficulté ekomela batu nyonso kozanelo ngia koseka ne pas dit que utondaki penza biso tu tozoleka na kwata salela schéma konzela ko bonga faut tiela ngo ba périmètre soko mi pesi ekila te pona ko bonga ekosimbaka te Di nouveau à Kinshasa,
Botu na ngai nini o maison événementielle maison Kenji Sono oyo eye na ba matosi ya solo pona ba production na bino ba concert public ba campagne d'évangélisation pena ba meeting na bino ko hésiter na ote ko contacter maison Kenji Sono oyo etie matosi oyo na disposition na bino bote la bino moko table mixeur mesure ya 2,40 m et bon côté à lumière et mama mounoué ata hotelemi na 500 mètres okomona mutu aza na podium na Kinshasa baza kaka bango moko mutu baza na ba lumière oyo botu na nga eza wapi o na avenue ya Libération ex 24 novembre na commune ya Ngiringiri en face ya bureau du quartier ya Bandal Molar boza mobimba wana soit bo contacter na ba numéro oyo bino boye bo organizaka ba campagne d'évangélisation ba meeting ba concert live na ba stade bo hésiter ko contacter maison événementielle Kenji Sono oyo eye na ba matosi ya solo ba instrument ya haute qualité boye ba pe bo kangake maison événementielle Kenji Sono eza pe kosala ba vente ya ba instrument pe lisusu baza conformé ba ingénieur de son yo muto silisa na Izipa na Ista ko hésiter na yote oza na théorie yaka ko soit pratique awa eyokani ti na mira ba voisin ndia na prendre ko sata l'autre coup de résultat positif mutu ye yango sikoyo oya yo ucha wapi na mona mingi kope na ngeza ya sema na sale konjeza te avo banda na kubanda bomba 1000 francs banda na 100 francs bomba 10 000 francs bomba 1000 mabe na yo oyebika komona pays mabe soko komi piaka soko komi piaka wana ofano ndire mutu penda komi sérieux et puis faut tala masolo nzala ya piaka ndenge bandaka obike soko mikolo par exemple kola masango na sukalo nikisi na soya esaka santé mais ça faut tonga nzoto pero les autres savent masolo mia mutu nzala abetaka ba projet ko bonga bandina makanisi ya saki moko tia komi na 10 000 saki na projet ça à action yango obike sona kenzela voyage mai pena na beti na saki moko de tour na matina komi na 4 saki wana piaka so beti so sai wana bamba bandit 4 oui so beti 5 voyage oh ba beti ba juna calculatrice bandi umi beta oui oh ngindiko bato na ngindaka masolo mokate et bimisi bato matana sima kamelo ka ba boss abangindaka vraiment surtout ba boy chauffeur trop photo kendi maintenant aussi baga moi 50 100 makambo changer so biga ndeni kopo baka yo sakananga kana prêtre yo kulondanga tenga na dessin animé na muto mande ko tinda ye ando pesa ba coaching so ba sombeleka trop bouteille pas changer ba ko sika mo te ka venga ndima banda kala wa prêtre fonginda manager de bouteille okoyeba tala mboko lo ngona ba ni makambo sanga tala na lo ba par amour si lelo pena mateya toteya batu ndenge ya koluka makasi totika kopesa batu ba promesse oyo ekosimbaka te soki batielango acte te komanga na kosesa église na te ya mutu nzamba yebisinga yo konginda mozaka goigoi c'est ça na koloba nanu ke yo ozana batana ko konginda me ke bana luka kope kopesa lipa et puis soki babi soki okozwa kobonga kotika la kate ke toza mitu mikila te banana ko betela kopa kobimisa sans frère ko utelanga wapi na bino bato bomi kotisi na molimo bobo inzoto me bozana nu awa nani papa na ebisi yo lola okay yo saka loke wana ndoto bisengezali na lola biso tala ka oyo te ya molimo totaka ndia molimo ya mosunité yo ya mosunité awa tozali tala comment esiko yebite ozo pesa confiance makasi malgré tout balaki biso mais oboyi oyo sa osala po batama oboyi makasi comment ngana kapage place ngana sana sokoka te mais na boyi awa c'est ça na zolinga promesse na monité na bassin nango vraiment yoka bien awa fona sala mécanisme ko bomba nga pona ko malobi soki oyebi kokoka yo moko te pona ko bomba yo moko awa okotosa pe bible bien te yango na ko ke ngisi bateinga so ina zongi pia keleki ekeba idée changer tona ko malukoso tona ko ma pillage na koti na place bakoka na mona mtu na ko za 500 francs
afre prière senga mongongo passe na sombata wa masoyo na lukuta na sombata ni na mela po prière to saki makasi to chaki bino tu na quartier na mabondeli yo tango ka bwana cheki sana mabonde ma ikomo kama bonza balabala fonger so beti to moni dimension ba fufu molimo etindinga ya prière nga tongo mapambole bandi na fufu mukolo moko bilo to saka no so ba vérité to silinga la to fingisi kolo mokili to bimi ba goyi ba para langi nzela likambo ezate ka para langi omona mwana moko maboga kana te yango te no fungolo vérité tala landanga to bimisa nzambe mabete na boboto pesi biso pesa nzambe confiance nenga lingi yo chanjo to na action lukela yo moko yo pe batila pe pesa mapambo nzambe so atindi ko bonga okoyeba te ndenge kobonga toke maleme ngai tina lamukaka na liaka na yebi te ndenge nakola ndeni papa nayeba kaka nazokola na bafoto ti babenganga petit vieux masa père nayeba te nga moko kolonga babombelanga kokola na nga na bima mopaya nga moko mengane nazodirige nga nete soso comprendre yango nayeba ke nga nazokende na bafoto foto ya 2020 différent mabunde ezotetuka nga chaque jour na mitalaka nazokola ndenge nini. Ghislain Boulungu, MCT Images. Gardez un souvenir exceptionnel de vos événements. Faites confiance à Ghislain Boulungu et son équipe de photographes, caméramans et vidéastes professionnels et bien sûr passionnés. MCT Images, toujours à l'écoute de vos besoins pour les satisfaire en France comme à l'étranger. Vous avez un mariage, un anniversaire, un concert, un shooting ou un clip ou tout autre événement à immortaliser, alors n'hésitez pas, contactez Ghislain Boulungu au 06 18 49 75 44 06 18 49 75 44 ou sur Instagram MCT International. Ghislain Boulungu, MCT Images. Ghislain Boulungu, MCT Images. Ghislain Boulungu, MCT Images. Ghislain Boulungu, MCT Images. Menga kono nga sakana yo oyebi awa yo ba preta yo oyebi no zokende te makama batu ba ko mi yebi yo po pesa batu o mi yebi yo ba vérification inutile yo changer yo na bi changer na oyebi bi changer la o comme arbitre ba pesa siffler ça ba foutre na soupe somo kana ego zapana yo na penalty te corner oyeba awa yo ba no ba shema yanga papa ba tu ba capable soko la nima comme noloba o pesa nga confiance omoni to tika ko tia batu na ko intimider bango kaka te lisumu mususu avoye si le pa ya mutu foye banana ko bimisa 100 francs utaka wapi soki oyebi ko to bimisa 100 francs on comme à l'aise soki oyebi te a to sa ni frière ya modèle nini o suka na ko jotola lipa na tika kana na jango ezanga ya Francine otema yanga ni ngona katika muke ata lobi teme na mutema tala lokoso ufingisa manga otema yanga nazo yebisa yo na kambo para ofingisa la pasteur et puis mama kaka bango moko ba epsaka biso bo pesa offrande kaka bango moko bokanga mane biso sambe nini na ko sambela lundi mardi mercredi dimanche mais finalement prière nanga ngo ekobomba nga mena koluka wapi ninyo ngana ko sala ata na bia est-ce que prière soko prière mingi ange ko biso na liteke o prière mingi pema alors je n'ai trop pema jamais na so non par amour bima nzamba peso courage konzo comment mutu mususu amona te na vie aza aveugle mais comment na moi boutique pe abala pe basi ba bundela ye amona mutu bondu lito aveugle amona mutalinga te kaba mbanda na matoi mungongo ya sheria kingapwa mungongo ya sheria bumbu oyo makala mo funga miso akopela bango to kozala nani aveugle akomi mutu na mboko yo amonité c'est ça nga mutu na mona c'est ça nazoko kapata nazomona makama mike okomona pena mutazana liboko te mais challenger ya tembe bata maboko bazoko senga ona pe bato batambola ka bazo senga ye na mona ndeko moko soki na commune nini azaka na vélo mais azo foutela bato batambola ka baleki na classe makasi na kamwa copie ngo ya nini o ngana ko kanda mbango tana quartier détruit bon pena soki ezaki na copie na soko sote biloko mike ete ya biso ndeko nanga tozokanga bato mabe pamba tokotaka na jalo komona moninga soka progresser neti mabe te comment okozala muto nzamba tie biso surtout place moko on a dit que to bandi terrain match nzela moko yo pe misifi
ça va siffler mi-temps, aucun mi-temps, il y a yo moko. Vraiment. Au tu vu pause. À tirer dans le quartier, à Dimagate, afin de l'ambulino, remaniement de nous bien, n'attend rendre parce qu'il y a une conférence, soit il va nommer nani. Ba nommer nani, te na yo za nini. C'est ça. Pour moi, ko passer la et balani te na makamboka. Attends que bongi so ba vérifier ba ko tia yo, wapi. O tika rien na place aux âges. Yo c'est là faut faire quitter so ba que no le pas batata moi si pas ba non so ko za bitambola kende. Yo za muto so tia na comme bango. Et puis faut moi na kisa na moni moko. Asala mbongo nini. So ne ba attends ça makaso. Faut de ça muninga nai. Na le kana politique. Tika bo. Ngale kana politique ça muninga teka badendo. Ngale kana politique yo kaipi. Yo politique. Yo bimbele ngana bandi politique. Ngana bi yo kama kamboy. Yo kama kamboy tala. Bino sakana vie non ko so tala bozo sakana na vie. Faut yebe importance ko banda 6h ti 20h. Vraiment. Rôle wana mingi ba gashaka ngote pa bi ke soka l'excitant mbongo e baby. Si waranga. Yo biso tu va challenger. Netinga pona ya ko tala yo na ndako. Sobo. Nga pona ko tala na ndako. Na éviter. Faut ça pena train. Nga pona ko tala na ndako. Tika bo pasta. Na reste zanga mos. Nga jamais mangonga. Na bo mangonga. Ole si ngata. Potanta ngati na tambola. Un peu la check. Na tanga ngamoko. 2 secondes. 1 minute. Na gagner combien de temps? Ça te fait encore 30 minutes. Ma sœur Robert tanga ba mila ko si je moni dagena. Na na ndenga chick. Na tanga ko ngonga. Alexandre da 12. Voilà. Na oya. Ala bibo. Wa bela yo. Alexandre le. Na ba manka. Yo donga na yo. Belle. Na bisa yo. Colex tala. Vie, non peut se conseil, ils a pété. Au commissango kaka te peut me compliquer. Si. Facilité. Bah tu bazo ebele. Bah charge fina challenge. Tout le monde ba on a l'air bisengo, to luli peut toquer bango jaloux. Si. Or herbe se sacrifier ka pour ba mi pesa ordre si ma betre bango maboko ozalate. Ma bena yo ozakana souci ko bonga menzela ko lekela po bonga oboya. Vraiment ebele. Ngana makataka. Po bonga. Foile ko bonga lokana na plateau sani. Ti ozolanda ke lokwane ti moni plateau fête plateau fête ko ya yango yo ya siki ko mengo nanda ko facture courant ko tezali ka ngani yewe ma wana nzamba sali yo kolo mukili oyo asala biso na lutongela ngo chaque fois nzela yela kolo mukili kana ndako erodi yonti babimese bibero babondela ko babebe nyos jamais akola na ndako bataba ba meme na lobango chaque fois nyaba nyame sangana équipe nationale bangulu ngombe taba na mwana mkia beba bota misika angine moderne mais mkina bango yemuka loba soki nzete ya mubeso eleka boye yo nanga ya kokauka tala ukwa na fopul mimba kanti na mwana moko atelemi na fulu ali bomati otala ka fundunga nini souci kaka ndenge misunya fulu siko ba fourmi ba mateli yo ke mona samutema na sata fourmi ngo na tonda lelo ntazo kama kabi loko baboka na fourmi loko mba fourmi ebele parce so yo na pe atena na awatnya fourmi ngo fourmi ko toka mingi lelo ngo openda cheli bote na ekimia o ukoyeba awa Ba konta bangote. Bara futi. Tala. Oya pinga wana tala kabina moni pire musi fo sala. Anji bo tindanga to na yebate. Omi bi mi sa sala yebo créer ou be comment. Tala. Awa. Biso so netinga. Na ya futi. Mais na mi coach sport challenger. Makasi ezala rappel. Ya na ko bonga mususu ba chela yo teme o pikoli yango. Nanko. O lokota o pela. Quand on m'a fait une fête, tu as pris une invitation. On a quitté la boutique pour battre les kaki. C'est là qu'à 5 heures. Au bout de la messe, on va aller à Mingité. Batika, on a le fond. Bima, le quoi, m'a fait un gars qu'on va quitter à Bongi. Genre de tal. Et que vous toucher bien. On ici attend la tombe. Si fait un son en dag et vous les cabato à Boutou. Makasi.
kanga mutema na vie tant que kufite Makasi. persévérer kende opianga raison nazo songela chaque fois na te aka konzo a vie mabala mingi kufi bino à partir de kozanga mobala lingi mwasi lingi mobala difficulté kozanga eleki mobala tali kufa son comment na passe mobala zo ke ndre bakangi singa loketu bazobenda atali pa mweta mwasi pe bana babakisa maka bozana botushaka mbongo moyo yebi na compagnie ba futi zo mbongo cheso yo bando tanga tonga choko ba yibi yo yango ba futi yo o siliki mesha na ngosongo somba kiti et on me matin bon à 2 jours à foufou quand il y a quelqu'un bar bar même ça de bière bois quand tu tongo on me prend banze mondre bar nae so ko mi peka na tongo le méchant batana bazebele na ba oyo ba pesa basi mi Congo sans rancune ko ba kwena mababi. Parmi les produits Kitokoland, nous te proposons des lentilles journalières disponibles en différentes couleurs pour un regard inoubliable. Style 3D, style magnétique, nous avons ce qu'il te faut, à toi de choisir. Fais confiance à Kitokoland et laisse-toi sublimer par notre gaine amincissante. Naza Kitoko chez Kitokoland au pays de la beauté. Bele baba victime. Makasi. Tozo monaka. Yo moni soza na qualification te maman. Soza na mobile luka musala moko sala. Makasi. Te kisaka tanda coin sala te loko moko mobile ko peso valeur. So ninga meka so na sakani ko kende. So na sakani keba. Mais so kanika maboko. Oba saka amona bude. Katelanga bude. Ebi ya kokoti so koti musala ko yo leko so 300 na yo. Wa. Amwe mama na ne pesa mama na to beni yo. Tala mobile so ka ye ndi azu courage ko la mibali ona bazaka mapeka. Wasoka so yalo fundu. On pas comment nanda ko telema na batu ko solo ko tuna ba match pe bi ke na monela mwasi oh. Wana maskuna so tala ka wana mkimke. Alekini mkatemi. Mais zandeni olanga bango telobi azongo si mama moi c'est moi kama nazo c'est dindin nazo wat bas mibali wana ba moneli bas nazo ko sauter na biso vie c'est prendre en charge conseil nazo ba pe nazo songila tala ba ko botolo kit na feti mama ya nani hotel manana to mibala piake songela ki makasi namona moko azokende baboki ndo so bokira zaki babazaki so ndo tanini yesu abe kantie ba monite bon frère bana famille wana azoli kama kuna mopanzi famille moi si bateke tamboleli oyo nebela 12 euros ane le côté papa koko ngebeta kara papa koko yaka yo moi zokosa na kiteli kaka benga kopa ntoko bamonake banda kuna makolo bote bikolo bafunire 5 bikolo ne bamatie na muto kwa kifunda kata kwa kinikisa na machine beau frère kimbi yo moko merci na woni yo zonga yo ke tikle tike yango wana ba beau frère mtala wana zaka feti pendea basi ya famille moi soko ke osabu abina katate akofanda kwa bana nyoso balala ba ko simisa na makuru asubela kape ba sacha fifa nyoso ba changer bilamba pana fulu yinda kengila yo metka kana nwa umoni ba belle sœur nanga fanya bokilo ba linginga mingi balinga bolena basena mbele batikela ke ba fumu ko ba bula masangu na pipi lo kwa bwe ba teke peka na suka na minda kantini ba na po kotela ka wese na fete zokota ba kanti ba ke toshene nini mutasanzi wa nzo ande asuka maboko fumu na epe kuna zokata fufu vous avez oublié les piments bolole yo na bana makolo ndire kisakolo tala ebo basa ata wengi baleki abasi bakipaka ete paka ko tozoya tifo tosila tozoya yo si mutapeta pesa unatonga feti c'était formidable na bana makolo kifunda sachet tala mais bazali baka makasi na robotisa makasi na biographie Mwana zelenga bon frère nga fona pese komune les gens confiance à Pierrot oyeba tala bino mboko na zeroba te mona makambu kapash mukumsu na kamwa na kepa babo frère
Bachelinga 3 boules fufu. Yuanga. Sona misabat. Ah, pourquoi vous salez boyer? Nga alia ka fufu mingi te. Nzo ande modamere ngai. Tamba ki bonne note. Ata na pesi 10,000 wenze to sami bali. Fufu ka roti. Na ko moto ngomasi na malio. Mama chata tribu kuna na kutekilo kote. Mais yo muto pesa information. Okota un faux document, il y a un tiki 10 000 alia kaka muke. Ya moni soko ke pa ba kilo premier fali ba les asika. Ba tia 9 boules. Betango kwa tabana bombi musina ba poche. Ba santi ke so te mutu saka mutu. Bibalo yo. Maman pika na kolamba. O même ko bala. Ore ba cadeau ya ba carton. Ba nteta fufu ebele molei. Na maboka. Très bien. N'invite ça comprendre. Bon, on fait qui bon coco mboka. Mole yeyo. Oka yango iboka pilipi. Ngundele. Eloko. Faut comme piloter. Bisous tuna. Oh kutimi te, faut éviter dameri yeyo. Nazo bese ba chematala. Vraiment mboko yo. Nzamba sunga na bisio. Kapashi tozole kana tamor moko nous à chaque fois continuer plus aussi la karaté confinement mais papa bato matanga babi population CPI ba beti kala bongo été matanga pena même na CPI kapashi tozo sala ba kapashi sili ba ji dikole bembe bazo kitsa ba ji kaka mabepo batu ya obasesa ba nini maison de funérailles wana ba ko eli perte mais basali bongo la ya fête babongo loka fete malamu nde basali bibembe kenda mbala moko po sora makipe na kisasa bibembe balela kasute même mindele basanga me misu bakoma kolela kulika biso ba Afrique si to cholami fete e bembe fete biso to ba maneta mwindi lokwa ba gister mun tuka sole mukemke soka po obonga talinga tongebe soka tali tumo atombe na maneti akosi kotala on akosi misa oya lobaki mingi azui ibembe tonga mabongo yo yango nazo peso makamu nao mela kapash kolenga kana vite okokufa mukolo nzamba loba soko pesi vie complexe e bangisi yo na mona accident chauffeur na vola ti ataliti suka ka grave na camion nyefuki mabimi sen sauf tango azo tala comprendre ati pe bangi talinga mingi mbo atasa meja sur ndo telemele bo ma pena bo frein wazana yete kwa keba bisofi na sino nteme tisuka yimoka au CDT les cas on peut se conseil kolenga kate kotuna ka via mutute yokande be formation ko tirer les sons bamsino ka kia oh papa ça on etalinga te pasteur aza muturuko ayonanga et yo mama kamuna e betso libakute na solo ba chaque fois au moni mosali nzambe et puis mosala nzambe oza mutu moko so imabe moko lingyo sala na yebi tata na bakamususu ya katana ba signe so kite bomba ta lokumu epesa meli bino soni makasi ba tukutu ba priaka te ba to bazana mo lokumu taneti ba o ba yebana ba journaliste ba musicien bana ba sama tombo ite mabe ba mais pourquoi la plupart misuba kana moi lokumu wana mutu msako ba te ba réserve o betanga liba o meli bon ebele pokaka eleka caché ebebate soki yo mutu bazo compter na suka na batu nyoso batelaka yo ndeko nanga na sengi pardon tozongela kate na oki muso bisinga na ngola parce mo bakangia fanga de lina mwasi ya batu batinga tini ba réseaux sociaux 5 fanga mais soko kite ça l'échange zo mbali wana pesa yo zo ya ye esa mabete échange ça les marques ngana futer c'est limo bena ko futa ndaku te bakabelinga soso na moso na lambi tato panga yo ka bete na porte 5 heures kese ba futinga poso la soso na ndaku seki ba futi na tellement na coin na mona porte mo porte a misato tanga seka na pondu na bite mako konde papa fandi bopana ngabite zono soso pesa nga pondu ngabi pesa sono kena soso ba oteme na 5 heures na zo so pondu na kenda na tuti sera pa bana lupango bamo bana baki pondu ba tutelinga pondu avantage mais ba ibanga ezate namoka papa panga kela na poko papa le pang papa nangai nalinga ko mingi ndamba pondu yango ndo zonsenga oyo te papa oyo te papa merci okabaka mingi ya oyo te papa tigana nango yokai moko nzamba ko sunga ba ko futa okaka umwende na koti melati ya soso ayoka solo iko melanga mona 5
papa nanga ke no futa nyonga mai wapi mbo risque c'est là va sagesse sur battre mon avis conseil salaire matito ko bakisa bana belé te si makambo zo ke ni manka ke ba okotinda bana ba criminel ko sa misala mabe pamba likona difficulté à vie makas comme belé na tamboli mkwana moni mwana 3 zo talanga souci à bata 24 ans Gabriel ngomoni comme na souci kolo et comment makasi tout le monde bana ba 4 ba mobile ba AVC et comment makasi na ebisi nzoto salinga pio okoka yango moni mwana tazana 7 ans biso tokolaka tozana poso ko beta bala tato yebaka te susi ka to beta bala po bike sudu mi bala bana mike baza muke nzango mwana mukazo tala kede no hein mon kola li pazo seka adenda na kede adenda esila manka hein omona mwana mobali baina bale pembeni na yazo beta kara au bika na robeta te pas cette question ke beta match fufu esina hotelinga na kosenga wapi nazo konsulter nazo bano ba vérité kapashi botika kotia bana bozo pesa ba misusu mawapo na bana na bino okoleka botali bana zo mituna seigneur oyo nini tatango pa zata kuna te bon bazala te bozo ke la moi si on peut munoko e bali ko abala na semite so bande ko la jeu la mbabwa kilibu pana afika zo taka fula ngena poto fula na munene pe apio ya mwa ba manto akitsango libu mezo ya so biko sana sema ko fingo tina sa kama mtewezo kwa ngabota ya baki ngata ba kushi ya so benga ba benga ni seki ba na risque yango nga notindo mapasa utelina ubimezao bomama ko tika moko uyeba ba ekiki boy seigneur bomama ko tika moko Aje bisayo ubimezao nete sozo comprendre après si chemin za mapambola so za makoki chaba ne bele lo kwande ko William Manuel papa la 14 on a été mena mukia zo ka 14 gospel avanda ye moko pensa bango change peso otali manka exact si vraiment na sepeli ato za mapambola papa za mapambola biso nyonso lelo toke na moi dada assez si kitoko ko la na moi stratégique à Keba contrôler âge à partir à calcul la vie talaka âge chaque bonne année il sera impliqué na vie tant difficulté zomata ba difficulté à vie ezomata le quoi fulfula masanga makasi ko beta vie karato sunda mukuma na bana wasana kufi bazana batongo na batata mwasi bakando torsionner sabatinda bango confiance na pesio linga bana no bola la nzala mezane place moko ko sakana na ya nzala pana yo za différent quelque ne fona pande ko na sala kuma zo seka me bakota ronke se bakambo ebele na bamute mondire soda kenda guerre makasi kapash papa to tinda bana pa bande kutumona kota koli mwana bazo saka na muninga penda zo superman na kanai okuta yango pe mama tanga ye ya yo muteleki bango na mayele sala bana bazo kamwa toza age moko comment na bima zoba na ndako oyo ezebele okoyeba to okendo tande balali seki na mbeto ya kitoko aliaka fufu me apo alia fufu wana na sima bitinda biloko etika le mta kongola basana kendo tia muninga ta bwaki mukwa na se rien boy nazo bisa yo na mona musu penda sambela na église anga okabula bana bale place moto ndoka bana na emisuni base bele bana baninga ondira beli saka misisa bien te patela tout likambo base bana mi bana mbanda bana mbanda akoza musisa mo kabeli sa bien te so mwana simbi pe mwana mkezoba azo bata wata baninga nde ba mema fufu ne luinge yakala mika na musisa cheka to lwalini na mona pe moko na arabi sa so katsa bana mi bale capable Dieu m'attend parler na ibaki mwana ze ayiti na pesa boulevard osimbi mwana wana moko mwana ko saki luboko muso simbi saki mwana muso sana age ya wana lokwa ba 5 ans pamba azoba ki Holanda biso Dieu m'attend parler so na ko singa moko témoin ti biso so bi mama simba mwana biso matike pesa ote simba mwana na achepa apesi mwana neti boy nde mwana ke simbi lokwa na elamba nde pale kokati ya soni siko azelina soni ngabi na biso so tebeka ke oyo vie mais tala batabo une église ko parler la langue de biso amona ba prophète na bana moni yoka bolanda ye akotindi ko na gauche makam na droite ba panza mabala combien makasi alakisi mulimu yote koyeba beka freje mbai na ngai ba sa ser ka ba shumbai na ngai te yango te vie eza nzambe ndenge ache conseil na pesi makasi vie eza destiné ya mutu mena courage na yo nzamba pambola kalingaka te ke sentir ka tindikeli yo alingaki yo moko mona ki yo moko nyokwami ozui balobaka nini kotia elika na mutu te mais ange akokita ta peso relation tout le mutu mona ye mutu makasi namona bango bango batanga te na kopesanga conseil ni naninga bana nga basaka na bana bango te po bana niveau différent
mais bobima tata moko nzama pesi chance obongi avant oyini bana baninga ndeko na propre bolala bonyoko ama ayi kotalo na ndako ozo pesa ticket mozo tinda mwana pesa ticket pe na loboko à gauche obunga mwana ngo tata ozo pesa ticket so kamwa tu vas pas partir tu vas dormir ici moi ce que tu vois on est le couteau ça moni bato pour banga batuni na misa bango te t'as quelle année t'as tenu tes études on m'a comme que toi tu manges beaucoup hein non j'ai fait dit oboyeba kozango to silanga ya omoni soki obongi sala tension kapage soko zokaba kolobaka mabe ya mutu na place azate okotsa ranking makasi pimela mutu mbongo pesa espoir ki kende nzamba kosunga yo akosipela no makasi ki obimisa opesa oloba ba n'importe quoi je suis capable de pesa conseil makasi tout est vanité makasi avant sepelisa bato sepelisa yo moko surtout ça nga camion ya Renault 4 na kufi na prince teme na mpana muke na zoko ya loko za noko na nga za na danki e kufi bendanga mais obi na bien ko banandenge ni na ebite ndebilo basenga tala makambo sana ba famille yo moko so mona ke simbi te mais bazo tia en position moko toki non ya bateau mais ma bateau boatu poussa bateau boya batala yo bato bele bazamene ba voyage bangula ba poto ba moni bo papa balala kati na jebisa ko benga nde ko benga surtout ba responsable ta famille ye wana asenga bilamba malataka te kero ta bilamba ne lokon tanga banda bilanga so yebi tindelanga so tinga photo pesanga o sabe yanganga na yango ba ko tshebisa ba photo akala yango ko yango ba profil photo akala ba ko sa bongo mama bazoke ba okemba bele bazo senga vie l'autre na poto zo kemba me bato singa na singa ba yo ame ko pesa te ko ya mwana butu et puis na kama bango attaquer église makame mwana église te ba lo keti na église ya zo prier on nimba allez là ta ko na kinga ko pari moi so la ça bizarre yo tout le monde m'attend makasi parce que ça m'a na mona pasa comme kimo mondimi oh etako kwa église akokwa tala makambo ezawa okosa tala aza pika pende ya moninga inde date toke yango mafu na lenga rasulte bomango bomina zana za avant wela ni ona kokse ba jese koki ni no weba tena mukini rapport ni no pesa tena lo tous les rapports na monde na yebi iwi mimi promanza mapambola amen na lela bino makasi ba salutation pasteur te bambote za ebele en tout cas bino tout na yebi ke Nambote ngesano na yemoko le consul honoré de l'Ukraine Faustin Ngobeya Umela mama Lilila sana bumbu base na pesi mbote na Virgin papa na shona Ukraine mobala ana Gombesa na pesi mbote na William Manona papa na 14 gos na Strasbourg base na Tolia pete ba rigide le cerveau prof Alema Bankou na pesi mbote na yemoko Adèle Mbouy mama na Christophe na pesi mbote na Renate TGV sans oublier Tété Massala mokonza 4 chemins na pesi mbote na yemoko frère Kapi autrement dit André na pesi mbote na chéri nanga gros bisous Blandine place osabatika yo base Gumela na pesi mbote na Mimia iko na Afrique du Sud na pesi mbote na yemoko Matufova Anna autrement dit Mel Parfum plus 33 75 39 030 94 na pesi mbote na Coach Jusino yebi base 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na Diamoneka Sylvain na pesi mbote na couple nzinga sukidi na Caroline du Nord na pesi mbote na yemoko Dilu Suzana Kisema yo base na Suisse na pesi mbote na Diamoneka Sylvain na pesi mbote lisusu na yemoko Zino ça fait la double nationalité sans oublier Mondo Moussa ministre ba jeune hydrocarbures pe Papa Rigo na ville na moi sinon maman na ville Oumela na 6e étage passe na tangi boyebi base autrement dit pasteur Oumela na pesi mbote na batu nyonso bolila tolia pete sans oublier yemoko maman nanga Janine Bolingo Limalasi na RV na Belgique pe na pesi mbote na Lola Grâce de Rocha na Belgique base o botikali na lela bino tu fort miso ba paso bokinga te na komi abakombe bu ebungi na lebi na ndenga mabeti na kanga bino mbote kwa kifunda bu kwela ya ye kwela ki munene dimine sio za dongi mbota bana nke
na senti monde tu boso bambote tina ba province boloba ki tolonda kabine ba capage province etiana semaki yango na Uganda Burundi partout tolanda ki mino tina Philippines batola peut être faire na ba Philippines na ba Japon na ba très bien pas Italie na Jakarta opita to ko bino to le peut être Juma Baza merci autant penda bien na victoire na victoire autant bien na victoire base na bata piraterie et puis musus to pesi bino mbote wapi na wenze ya liberté bozala somme partout na Congo mobimba boyebi na mbinza wapi to le pete yango ti bato kapesha na bo pirataka mbote to ko bino mbote to pesi bino mbote les gars pilipili n'était-ce pas comprendre boke nango en tout cas to lela bino makasi na ebite ni na loba vraiment na pesi bino bambote ebele vraiment capache na ebite balisa na canon merci à tout en tout cas merci pasteuralité à péter le kitoko makasi donc ya biso à chaque jour le roi Lévir ezovimba merci en tout cas na William Manono papa na 14 enfants na Strasbourg merci na maman Blandine motema ya pasteur John merci à Oumela Azala merci en tout cas na Mimi Aiko na Cape Town base en tout cas bato nous pas soutenir na biso na ba sponsor na biso tout vraiment en tout cas boza ebele bo continuer ko soutenir biso tozali kitoko land en tout cas Kassi boutique bato bango nyonso en tout cas bo soutenir biso ba nyonso balingi pasteur John numéro na yango wana o ya pasteur John akomela ndenga ya rabo carburant il faut zala moi secret mai en tout cas numéro à pasteur John Yangwana ceux qui bolinga pasteur John ming western po monogramme to ça les fois publicité te mais côté kuna ndesiko on challenge ba challenger ba leke belé mais bo aider biso côté western ça pas nous sommes bon le roi na bisi vraiment parce que ata bisi akakesa kaboeta ba nga yemba o sentir muto bo o ko sambo mo bisi kana so ka zuita kokufa pasta western en tout cas bon aider biso western qui te repasse pour dans les autres ceux qui wana bon s'abonner bon aimer bon partager l'émission la biso merci bye à la prochaine. Dans le souci de répondre favorablement à l'appel du président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi, et le gouvernement congolais afin de soulager tant soit peu la population congolaise en ce temps de la pandémie de Covid-19, l'honorable Alita Chamala a procédé à la remise des dons et des produits de première nécessité au centre Lindongué dans la commune de Limete. Toujours présent, mais représenté par Maître Frédéric Kwamba auprès du cardinal Fridolin Mbongo, l'honorable Alita Chamala a dans sa jupe vestiaire 3 conteneurs dont 50 cartons de mayonnaise, 100 cartons d'huile végétale, 200 cartons de tomates, 500 sacs de semoule, 500 sacs de sel de cuisine, 500 sacs de riz, 1000 cartons de savon Lecoq, 1000 paquets de jus, 1000 paquets d'eau de 75 centilitres et 1500 masques médicalisés, plus une enveloppe fermée. C'est pas un endroit de chrétiens catholiques, mais nous avons voulu utiliser le canal approprié. C'est-à-dire, nous nous sommes dit en déposant ces effets entre les mains du cardinal, il saura les orienter aux nécessités. C'est-à-dire, là, on voit l'être humain, le cadre est humanitaire, que c'était ça. Alors, il nous a reçus, vous nous avez vus avec lui, je lui ai transmis le message de l'honorable Alita Chamala, qui a voulu premièrement le remercier et lui faire voir que depuis le 18 mars, après avoir reçu l'appel du chef de l'État, à la solidarité nationale, il s'était dit que ces messages n'allaient pas passer parce qu'il fait partie de personnalités ou de compatriotes qui ne sont plus à présenter parce que ça fait plus de 50 ans que son nom est cité tous les jours dans le mécénat. Mais il ne se limite pas dans ça. Il est père de famille,
congolais comme je venais de le dire, alors cette bataille étant une bataille de tout le monde et de solidarité, il s'est dit qu'il pouvait aussi mettre la main à la pâte et agir. Vous avez entendu par rapport à sa demande, il a voulu également que le cardinal puisse le bénir, prier pour lui et sa famille et pour ses affaires. Et pour que ça ne s'arrête pas aujourd'hui ou à ce qu'il vient de faire, mais pour que à chaque fois où cette bénédiction produira, que le fruit de ses affaires, de ses travaux continue à être partagé entre ses frères ou les humains comme lui. Le cardinal est très ému par ces gestes. Il me l'a dit qu'il sait qu'en dépit de tout, il existe toujours des personnes qui sont sensibles à la souffrance des autres et qu'il était disposé à prier pour lui, à prier pour ses affaires comme lui-même l'a demandé, à prier pour sa famille et pourquoi pas pour moi qui les représente ici. Et c'est ça l'objet de la motivation de notre présence en ces lieux. La déléguée du cardinal Fridolin Ambongo, la révérende sœur Kaline Mampouya, a également donné ses impressions. Cet avant-midi, nous sommes tous témoins de la grande générosité de l'honorable Alita Chamala, qui, à la suite des autres, a accepté de mettre ses moyens à la disposition du service de la charité de notre Père archevêque, pour qu'à son tour, qu'il relaie cette charité à ceux qui en ont le plus besoin. Notre mot, c'est un mot de gratitude et de remerciement, et nous rappelons que son éminence a rassuré qu'il allait prier pour tous ses bienfaiteurs, et particulièrement pour cet avant-midi, pour l'honorable Alita Chamala et tous ceux qui travaillent avec lui afin qu'il aille de l'avant. L'honorable Alita Chamala promet de continuer cet acte de bonne volonté très louable dans les prochains jours afin de soutenir les plus démunis. Capage TV.